Lelo bato ebele bakoma film hein, scénario so natali mpe bien na calcule mpe bien. À l'époque, ntango tondo okoma na CD, bazalaki kokoma te. Matuza Modero, ba mayonnaise babi baza bango baforma. Nakosenga portable, nabengi Matuza, ayebi te naza en pleine émission. Nabengi Matuza, natie main libre. Matuza, nakoki ke oforma nga, nasala yango. Bazalaki kokoma te te. Tobombaka vérité te te, tobombaka vérité te, vérité babombaka yango te. Soki otali bien, nga nayebi kaka masa na nga Niko Shege, masa na nga Niko Shege na seda koma ese na Matuza uti na école na nga, ese na Matuza uti na école na nga. Nga na otona bandi théâtre, Matuza na bandi théâtre te. Ntongo na zela, oh, bachangeaka histoire te. Ntongo na bandi nzonzingi, Matuza, Matuza aza kotika kasi na batournage. Sikoyo Matuza na ngai, Matuza forme nga. Prince, ozomona Prince oyo, première fois Dakosa na Herman bazwa bik, bajouer rôle ya script epa na nga. Ntongo naosala nzonzi, nga naosala nzonzi, Matuza na oyeba jour mosusu na pa Grasuisse, na Grasuisse, Matuza otika kasi oyebi, nayeba ye mpe teke Matuza oyebi kaka nde bandeko oyo batika neti mwa petit moko boye, masa atambolaka. Oyebi nde ezalaka, baartiste akokende tournage, azwi masa ne moko boye to petit ne moko boye mpo bazala na ye. Nde place namonaka kaka, ah, yayo ayaka na kasi, yayo ayaka na kasi, kangi mpe mwa face ti nakangi mpe mwa face na jour mosusu mpe nasala théâtre te. Na nde soki akobanda pa météo zela, nga so nabetolo histoire ya théâtre, nabetolo mpe ebele. Ozobenga na ndenge ayobanda théâtre epa météo, esali ke nakutani na ye ya ndeni nga mpe nabandaki théâtre. Nabi o obandaki théâtre oyo epa météo? Nabi o pa météo o nga mpe la richesse aza kuna, tika nzaku oyo toza na ba la richesse kuna, toza mpe na baambassadeur, toza mpe kuna na bakoko seigneur epa météo. Naza pa météo ayaya tellement mpe wana oya mpe kaka kotika kasi forcé kaka quoi. Pam nabi ya Pierre Ndombasi, première fois adirige nzonzingi bongo ngo boya vérité. Pourquoi yo contredire lelo motu? Soki naoloba bongo naokosa, soki naoloba bongo naokosa. Pierrot abeta yango elongola Pierrot Ndombasi te. Eddie Murphy d'Afrique soki alobi ke ah, Prince na dirige nzonzingi, yo moto opesaka na dirige, est ce que elongola Pierrot Ndombasi Eddie Murphy d'Afrique? Oh, boya modenga na tofanda tokoma film. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Metro Makengo Tapis Rouge TV. C'est moi, votre humble serviteur, Giro, autrement dit JPM de la presse congolaise. Voilà, nous sommes dans notre émission La Découverte. La Découverte, oyo e découvrir bino toutes sortes ya artistes, artistes comédiens, ba musiciens, donc peintres, couturières. Voilà, merci papa de papa, mon patron, papa de papa, papa Metro Makengo Tapis Rouge, et ainsi que sa femme maman Christelle Mbumba Makengo, ainsi que aussi la famille Makengo Mobimba nanga partout dans le monde entier. Merci aussi à Salon Fleury, mon sponsor officiel, Salon Fleury, oyo ezwami na Suisse wana Zurich. Vous avez pour 14 qui a bien contacté ba numéro eza kutana na papa Metro akoindiquer place Salon Fleury ezali. Merci aussi à Nes Makia Didia Taba, au papa na Jonathan, et sans oublier ya Roger Mwana Mavala, donc bambote be place ozali, sans oublier les cœurs de l'homme Irène Nda, éclairage public Aigle Royal, Aigle Jaune, moi c'est ya moto. Voilà, nazanga moko te, nazana lelo nde tolobaka la découverte. Lelo toko découvrir bino lisusu likambo ya somo, likambo ya kokamwa nde balobaka papa Lutumba ya bacomédien, papa Lutumba ya bacomédien Prince Lwamba oyo bolukaki lukaki ye to bosengaki ye. Soki bomoni bafilme oyo ebele botalaka na bayoutube partout na bacd ndenge bandaki kotalama, Prince, c'est grâce à Prince Lwamba oyo akoma koma ti lelo akoma kaka. Et puis na groupe na ye toza nango awa, tokobeta lisolo mwa moke nde ezalaka. Bozape te, bocontinue kosabonner, vous ne serez jamais déçus. Ezalaka Montréal soki kofongola nga nazwa invité du jour na nga ndenge ezalaka. Voilà, merci beaucoup et héritier Damba. Là, c'est Prince Luamba. Bonjour. Climat pe puis oyebi kaka nde ezala. Tozalaka devant papa Lutumba na problème mokende na bino ya presse, yango moto esala mwa boya. Voilà, cher ami, cher ami Bolanda, c'est papa Lutumba nde boyoki ndenge alobi. Ya bascénariste, mpona abongisa mwa moke wana ya bascénariste, pa bacomédien nyonso tu. Ah, so ti ya bacomédien sena mpe papa Lutumba ya bapapa Kwedi, ya bapapa na biso Masumu de Brende, ya bapapa na biso Elombe Faustin Sukari maître, seke na mpe papa Lutumba ya bapapa na biso Bodo Bodo, Bodo Rock, Rock Bodo Bokabela, tout ça, ya bamama na biso Bomengo, bamama na biso Bolingo, seke naza ya bango, naza juste kaka papa Lutumba ya bascénariste. Scénariste. Donc faut préciser place wana bien, parce qu'il y a d'autres personnes baconfondaka papa Lutumba oyo obengaka ezala par rapport ya nini, par rapport ya kaka na misalaka ya théâtre. Voilà ce que yo préciser yango très bien pour tout le monde a Papa comprendre. Lutumba eza ya bascénariste, hein? Papa Lutumba, c'est na kati mpe wana toza mpe na bato lokola badocteur Nico, hein, ya batabuley, papa na biso Elombe akozala tabuley, po tabuley asala baœuvre ebele koleka bapapa Lutumba. C'est vrai que bapapa Lwambo Makiadi mpe baali na côté scénario, osati papa Lwambo Makiadi azali, batabuley bazali, badocteur Nico bazali, bakoko Wendo mpe baali, c'est bambiaka na bambiaka mpe baali na kati ya makambo yango mpenza, c'est ça. Voilà. Merci beaucoup, cher ami Bolanda biso partout dans le monde entier, na chaîne na biso Mettons Makengo Tapis Rouge TV. Nena sabino bo continuer ko s'abonner, ça la biso vraiment plaisir. Je dis un grand merci aussi à Lisette Mola Soko Motema Gelo qui soka soda ya poto, famille Mola Soko Mobimba, ya Lydie, ya Baleki, Kati Mola Soko, Amandine Jean-Marie, Bambo Tebele, Prince Luamba. Otaka mpe mbanga trop, lobaka trop, bato ebele basous-estimaka mpe makasi par rapport ndenge olobaka papa Lutumba ya bascénariste. Pourquoi yo kaka yo nde olobaka ke non, oza papa Lutumba? Et puis film nini oyo bato ebele mpe balobaka, bafilm to film nini oyo osala lelo ecartonnaka ti lelo to etikala grave na bamémoire ya bato oyo kende balobaka so batali, c'est vrai, oyo eza oyo aza ma papa Lutumba ya bascénariste? Vraiment, naza papa Lutumba, nkombo wana eza te ngambu na bipesa nkombo ya papa Lutumba, eza bafan, bafan nde bapesanga nkombo wana ya papa Lutumba ya bascénariste. Batali par rapport ya bafilm nasalaka selon écriture, wana kaka boyebi papa Lutumba. Mais nkombo mosusu bauti kopesanga mikolo oyo epa bafan, Jacques Prévert. Obi Jacques Prévert aza écrivain français, c'est vrai que aza akala, akoma trop, asala mpenza trop, c'est Jacques Prévert. Jacques Prévert mpe wana nono nasaleli yango te, naosala no papa Lutumba nano wana naosali mpe ntango nakota sikoyo ya Jacques Prévert. Boloba nini Jacques Prévert? C'est na mituna mpe moto apesanga nkombo wana eza mama Marina na France. Oza Jacques Prévert? Ah mama, papa Lutumba nano wana bato badokaka nango, oye susu na Jacques Prévert, vraiment te, yo mpe na koto wana boye boye, tout ça boye, c'est ça, eza par rapport ya baœuvre. Omoni, kopo na banda oyo te, na banda okala natalaka basérie wana nde tondo travail mpo nga nazalaki leki, nakutaka bayaya. Pardon, Lwamba, na kati yo te, tozonga mwa moke. Omeka na ndenge olobi kaka, omeka kopesa biso mwa historique moke par rapport ya ndenge yo bandaka, ndenge obandaka vraiment kokoma na bafilm, parce que à l'époque, moi je me souviens, ozalaka soki na grand frère no moko boye, bandaki kopesa yo mbongo, à l'époque babengo producteur. Voilà, mais quand opesa mwa historique moke, ebandaka na ndenge nini Prince Lwamba abanda kokoma bafilm, Prince Lwamba abanda koréunir baartiste comédien, akobanda kokoma bafilm? Omoni, nde tobotamaka, toyebaka lobi na biso te. Biloko mosusu ezalaka ya makila, ezalaka une quoi, ezalaka ya makila. Ngai nakotaka théâtre, nabandaka théâtre 99, 99, 22 ans yango oyo, 22 ans, 23 ans tokokende, groupe ya Tatu Kalombo nanga bando travaille pa Kalombo na yo, olongwa pa Kalombo ntango la Duchesse alongwe, ake pa Météo, ngai nake pa Kalombo e nake pa papa Lobe. Papa Lobe nde place na ye koleka na TV première fois. Ngai naleka na TKM mwa base wana, noir blanc mpenza ko, noir blanc, teke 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 teke, naoleka papa Lobe na TKM, ba 2000, 2000, 2000, ba fin 2000. Nde nazonga susu pa Kalombo ba 2001. Kalombo ayomema ngai epai ya Damien Dimonekene, place nayaki kobanda nzonzingi. Nzonzingi nano na bandango na 2000, 2000 déjà nabandaka epai ya papa na biso moko boye, nabosani nkombo na ye, asangisa biso. Tozalaki na bapapa Dudunga Fura mpe en son âme, tozali bamama. Alinga, tozalaki mpe mwa ebele na Nzonzinga yango. C'est que nde nakoba na Nzonzinga 2001, nde sikoyo ekomi sikoyo okenda banda kosala epai ya Damien Dimonekene. Nayokangama na Damien Dimonekene, papa akokomisa nga directeur ya production na ye, directeur ya production. Ah oui, nazalaka mpena mwana moke, nazala mpena mwana moke. Bato wana besoin acheter, bana besoin réponse na nga. Ba âge, parce que mosala yango bandaki na âge. Lelo ntango bando osala peut-être bamakambo na yo, baoraisonner pas Damien azalaka na âge boye, tia komi lelo boye, voilà, na cadre wana. Fona calculer, ezwa biso temps, ezwa biso temps. 15 ans. Ah, 15 ans, 15 ans te, 15 ans moke bongo. Ah, c'est sûr, calculer 2000 na 15 ans, 15 ans moke makasi. Ça va. Moke makasi mpona kolakisa bafoto. Ntango nalakisi bafoto nano ya baannée 2001, bamona teke moto azali na 15 ans. C'est ça nde naokangama na Damien, nakangama na Damien, nakangama na Damien. Damien mpe azalaki na eloko wana na nzoto nde bamajor bisadidi bazali ya kodiriger film. Naokangama na Damien ti eyei koarriver que à partir ya ba 2004, 2004, 2003, 2004, ve Damien abandaki soki kolinga su makambo ya bafilm te, abandaki kolinga yango te, abandaki vraiment kolinga yango su te, mpo akomaki place moko boye bato bayebi yando travailler à travers ti lelo place wana na présidence oyo lelo oyo, place ya bamama Olive, tout ça boye. Mpo nga mpe leka mpe nzela wana na ba pasteur nani, pasteur na biso Jean Paul Mayata, Jean Paul Mayata, toya mpe na Mateka, place wana mpe na mariage ya président, bon, sénateur à vie Joseph Kabila 2006, tozalaka wana na ba Jean Paul Mayata na Banteka. Nde ntango Damien otika, nde osalaka oui, nga nazwa relève. Ntango nazwi relève yango na 2003, 2004, nasangisi mpe moke na Ntieka na Lule, nasangisi na bango. Damien nazwi Ntieka na Lule na oyo ya ngai, na oyo ya ngai nabotama nango, nasangisi yango. Nde sikoyo naye kobanda, c'est que 17 ans yango, toke 18 ans depuis nazala scénariste. Merci beaucoup, cher ami Bolanda biso partout dans le monde entier. Vous comprendre Prince Luamba, Papa Lutumba, ya ba scénariste. Voilà. Ba film, hein. Papa, moi musalo ya passé, musala ya scénario ya passé. Mutu nyonso tout le koma scénariste. Biso à l'époque, tant toza na CD, ba sera ba CD VHS, to CD, vraiment ezaki n'importe qui tando koma. Que Jires boye lelo mpo koma Jires mpo mona mpa moko koma, alors que biso ezalaka bongo te. C'est mosala place ebebi yango wana. Mutu na poto afongolisi chaîne, ah, aza na petit ne moko, petit ne mpe ta mosusu akangama na bato ya théâtre, ayebisi petit ne nde nini banini, naokangisa mo lari mo boselanga film. Petit mpe azwi, azwi pete, petit mpe abandi akomi mpe scénariste, alors que ezalaka bongo te. Ngai mpona zonga mwa moke na répondre na baquestion, ngai film na ngai nyonso nabulaka, nabulaka film ya kosakana te. Ndeti film oyo nazalaki nominé na Nzonzinga Awards, ezalaki Dialogue contre de la pente. Tala kaka Dialogue contre sans mosusu esalema, mais ngai naye nasali Dialogue contre de la pente. Ve Masumu, je m'excuse, ve Masumu a joué Diallo, a joué de la plante plutôt, ve Kwedi a joué Diallo mpa na ye. Ve Gao Mikilise, ve Gao depuis abanda théâtre ti lelo na bajouer se mwana poto te. Na ye ve Gao Mikilise, natie ve Gao teinture mpa na ye na boule dio première dio oyo Aida na Buibui basala. Ntango Buibui aza na contrat, Aida wana première dio oyo basala bango mibale bakizengi, ngambo nasala yango telefone akende yango boye, nakende yango. C'est ça. Neti mikolo oyo na tosala film nini oyo, Bolingo ya boloko. C'est Bolingo ya boloko oyo na joué se balipati oyo lipati bamonaka ye vraiment su te. Na joué se lipati, na joué se bameta, nasangisi poto na kini bentola. Bazwa su film mosusu oyo eza Mbongo ya crédit. À part Mbongo ya crédit, bazwa su film mosusu oyo eza Sœur Lipati, Lipati sœur en Christ. Na joué se lipati zala tokende te bazweke papa Lutumba yango. Mama Bomengo aza na film wana, mama Bomengo aza na poto, bamama mabele oyo baza na poto baza na film wana, baza na poto naotonese bango, nasangisi yango na kini awa. Ozopana Lipati sœur en Christ, ozopana naota kosala awa bos Kokodioko. Kokodioko bato yayebi ke état de santé Kokodioko ya bien te, tout ça, mais nasala effort. Scénariste moko akoka te azwa avec Kokodioko ando dirige. Nayeba na tournage, soki nasali kaka mwa nabimi ka libanda boye, so bakati sudete abengi nga na eyenga, papa yaka na velava, babenga yo moto okoka motu na yo. Ozopa nayebi na maîtriser vie, na maîtriser vie papa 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 papa. Donc c'est fait esprit banita ve tout que boye, c'est c'est pasi na diriger, mais par rapport ya ko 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 innover, ya ko ko créer pe ya ko Kotia bakombo ya bavion ezala kaka ya kotia bango na top. Bosco Kodioko, scénariste moko toko bulango baza na bango, mais bulango ya mwa pasi. Bato ozocomprendre, osala mpe bien ndenge oza kodévoile babiloko moko boye. Source ya inspiration, non non, parce que obanda nano kozwa bainspiration makasi makasi bongo, bakombo bafilm nyonso oyo otangi ezalaka nao nini? Parce que komona oza na jeune, bien sûr, nokomi oza na mobange te, moza na jeune. Source ya bainspiration oyo ezangaka mpe bandeko mosusu bakoka kosala babiloko wana te, osala yango, ezala nao nini? Non, bona oteka basecret na nga, basecret na nga. Okoloba nyonso te. Non, ngai arrivaka, ngai arrivaka, nalinga de un nazala stressé te. Ngai mpena so na mambo ebele na mutu, ata producteur abenga, même boss na nga, Top Vision, Yves Lubamba, l'éléphant noir, ayebi nga, ebi ke akoba Prince nde nini, préparer le moko boye, ça déjà préparé dès le moko boye, obanda. Soki esprit ya bien te, nayesa boss, esprit na ngai eza bien te, naza mambu oyo naosala oyo jusque là na mutu nanu nabongisi yango te, nakoki kosala te. Boluka obongisa, c'est ça. Omonaka mpe na préparé mpe film, mais mpona banda, tellement esprit na ngai eza calme te. Omona boss amobenga nga o président nini, opesa jour, opesa jour, nazozesa boss, parce que ye comprendre secret na nga, ayebike Prince na miniti oyo aosala te mpo moral na eza calme te. Omoni, film esenga no esprit na yo ezala calme. Ndeti nga naki nanga na fine place moko boye, ndeti na babar, balimbisanga, na fine na babar ou terrasse, nayokalanga musique, distraction wana esalanga siko bien. Distraction wana emo miziki, nazoyemba banini, naomela nanga mwa eloko na ngai. Omona eloko ebanda oya, nga azalaka bon. So soki eye pa, nafandisi yango na mutu. Ntango nake kolala na ndako, nalalaka te ndende bato balalaka, nga alalaka te. Bomoni nga mpena nalali, nalonga mpena ntina ntongo, me nalalaka te. Butu nyonso tu wana naokanisa kaka film yango oyelinga, naokende yango nde naosala yango ndenge nini, butu mobimba. Mposo nalamwi na ntongo, nakoka te ke oraison yango, parce que natia yango na butu pene na butu, nalali na nga, naobula yango, naobula yango ti ntongo eotana. Ntango naobimisa yango sikoyo histoire yango, parce que il faut nasala casting po film, c'est casting. Histoire ekozala bien makasi, mais soki ofute na casting, film ebebi. Yo omoni lelo, même na pesa exemple na même ata Ibenge, ntango azalaki na Léopard to na V Club, soki équipe ebeti mabe, bakondana na ye coach. Pourquoi oyo te? Il fallait betisa Bakambu kuna te, il fallait betisa Yaniki Bolasi kuna te, il fallait betisa boye, il fallait betisa Mbayo Sila boye. Pourquoi? Ta mosusu entraîneur, classement na ye asalaki yango bien te, yango ezaliki équipe epola yango. Casting, so osali casting kitoko, otieke oyo fa azala awa, oyo fa azala awa, oyo fa pointe awa, fa pointe awa, pointe awa, baacteur bapesa résultat ya bien. Ntango bapesa résultat bien, esali sikoyo elengi ya film. Omona mpe film efandi. C'est ça basecret eza nango, nakodévoile basecret mosusu te, me nake na babiloko wana kwa. Merci beaucoup. Oh, oui, c'est bien. On profite. Oui, nga pe na. Parce que yo comment on ndeni? Nga nde na poser ba question, poser nga te, nga na yambi yo. Voilà, chers amis internautes partout bolanda biso. Ya Johnny na nsima kaka comme so scénariste. Kasi yo nolanda ve Damien nde po comme scénariste. Nga pe nolanda papa Johnny nde na comme scénariste. Voilà, merci beaucoup, c'est l'ambiance, ça se passe comme ça. Voilà, non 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 non, nga na poser ba question. Voilà, merci à toi balobi Salon Flori. Abi sponsor officiel émission nanga, Salon Flori na Suisse wana, bokende sala biso vraiment plaisir. Nes Makia Didia Taba, papa na Jonathan, yotika bana te. Voilà, toujours continuer na Prince Luamba, boyoki historique ne mwa muke, boki ndenge pandi teke ndenge ezalaka papa Metro Makengo. Voilà. Ah, Mbuta Metro Makengo. Mbuta Metro. Mbuta Metro Makengo. C'est ça. Oui, bien. Ve na ngai ya lelo te, ya kala. Mo tokende kaka Metro Makengo. Yango fo tozonga na Mbuta Metro Makengo. Ndenge fe Dadidi Kambala abande kobwaka yango. Mbuta Metro Makengo. Ave bambote yango wana. Voilà, merci beaucoup papa de papa, boss de boss, monument wana Prince Luamba ye wana, pire petit na yo nde ezalaka. Bana poto partout, bo continuer ko s'abonner na chaîne na biso Metro Makengo Tapis Rouge TV, vous ne serez jamais déçus. Ndenge ezalaka Prince Luamba. Sikoyo tokoti sikoyo, eza polémique te, hein? Tosolola po toyambi yo ti. Po babi yo po mwa polémique, molinga mwa polémique mokie. Est-ce que ondima mpe lelo soki batangi 5 scénaristes ya mboka oyo te? Te, tokoma, tokoma, tosolola nanu yo te, tosolola nanu na yo, tokoma to batangi 5 scénaristes ya mboka oyo, yo mo mikontaka keno oza mpe na kati? Preuve année nazala nominé na Nzonzinga Award parmi ba 5 scénaristes oyo bazalaki tozali na catégorie, nazalaki mpe parmi 5 wana na mise en scène. Comme metteur en scène, nazalaki mpe nominé na Nzonzinga Award, mpe na meilleur film nazalaki mpe nominé. C'est que ntango na Nzonzinga Award batali tali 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 tali, bazwi nga na catégorie ya bascénariste, bazwi nga mpe na catégorie ya metteur en scène, c'est na parmi. Merci beaucoup. Loko oza parmi eza te orépondre nga, zela nano te. C'est là. Et pourquoi naza parmi? À vrai dire, lelo bato ebele bakoma film, hein, scénario so natali mpe bien, na calculer mpe bien. À l'époque, ntango tondo okoma na CD, bazalaki kokoma te, bazalaki kokoma te. Te, tobombaka vérité te. Te, tobombaka vérité te. Vérité babombaka yango te. Soki otali bien, nga nayebi kaka masa na nga Niko Shege, masa na nga Niko Shege na CD akoma. Matuza mpe ayaki kokoma na basuka. Matuza biye nde performant yolingo bando olela balivance ke non boye. Matuza, nga tuna nde question moko, olelinga livance, Matuza, Modero, bamayonnaise, babi baza bango baforma. Aussi c'est monsieur Elenge. Ona otuni yo boye koloba po ani aforma tuza bamodero, bamayonnaise, bato wana babi yo. Question oyo nakosenga portable, nabengi Matuza, ayebi teke naza en pleine émission. Nabengi Matuza, natie main libre. Matuza, nakoki ke oforma nga, nasala yango. Oyebi ke na ondima na ye te. Ah, moi sikoyo olobi ke oyebi te, ondima te. C'est ça, c'est que Matuza ondima kaka aforma to aforma te, c'est simple. Est ce que Matuza auti na école nanga? Lwamba, mami ozoloba, aoyoka, otala émission. Aoyokanga, otala émission. Auta na école na yo. Nalobi omona grave, nga na otona bandi théâtre, Matuza na bandi théâtre te. Ntongo na zela, oh, bachangeaka histoire te. Ntongo na bandi nzonzingi, Matuza, Matuza aza kotika kasi na batournage. Ntongo na osala nzonzingi, nga naosala nzonzingi, Matuza na oyeba jour mosusu na pa Grasuisse, na Grasuisse, Matuza aotika kasi. Nayeba pe teke Matuza oyebi kaka nde bandeko oyo batika neti mwa petit moko boye, masa atambolaka. Oyebi nde ezalaka, baartiste aokende tournage, azwi masa ne moko boye to petit ne moko boye mpo bazala na ye. Nde place namonaka kaka, ah, yayo ayaka na kasi, yayo ayaka na kasi, kangi mpe mwa face ti nakangi mpe mwa face na jour mosusu mpe nana asala théâtre te. Na nde soki ayobanda pa météo zela, nga so nabetoli histoire ya théâtre, nabetoli mpe ebele. Ozobenga na ndenge ayobanda théâtre epa météo, esali ke nakutani na ye ya ndeni nga mpe nabandaki théâtre. Nabi o obandaki théâtre oyo epa météo? Nabi oh, pa météo. Oh, nga mpe la duchesse aza kuna, tika nzaku oyo toza na ba la duchesse kuna, toza mpe na baambassadeur, toza mpe kuna na bakoko seigneur epa météo. Naza pa météo ayaya tellement mpe wana oya mpe kaka kotika kasi forcé kaka quoi, pam forcé. Oh, mais eza vérité. Eh, Matuza, tala, na juré comme na Nzambe, zwa micro, tia Matuza aloba vérité. Ntongo na bandi na théâtre, ye na bulu ya théâtre te. Nakoti nzonzingi, ye na bulu ya théâtre, aza kotika kasi na batournage. Osoki kopani nga sikoyo Matuza na ngai, Matuza forme nga. Prince, ozomona Prince oyo, première fois Dakosa na Herman bazwa bik bajouer rôle ya script epa na nga. Nabizela malembe malembe bosoki oboya ya Matuza koma Dakosa aza parmi bagrand scénariste black te, ma black te. Dakosa aza parmi bagrand scénariste mpe Herman aza mpe parmi bagafandi na Canada. Ozokopani, c'est ça. Nabi ya Pierre Ndombasi, première fois adirige nzonzingi bongo ningo boya vérité. Pourquoi kutu jour mosusu nabosala nanga Pierrot? Nalobi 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 Papa Lutumba, mais osisanga na elenge ya oloba. Tozoloba te mpo nga mpe nayebi ba vérité mosusu. Otikanga naloba. Loba kasi, mais nga na kocontredire so na yo otuninga question. Non, ah, yo contredire eloko motu siko naoloba bongo nakokosa. Yo contredire par rapport à quoi? Po à l'époque yo ozalaki te. Yo contredire pour moi, nga na obeta masolo oyo so à l'époque yo ozalaki. Ntango nasalaka relation na Matuza, yo ozalaka? Ntango nasala relation na baherman na badakoso, yo ozalaka? Siko yo olobaka ocontredire nga na eloko yo ozalaki te. Asei wana zela nanu te, zela jour mosusu nafanda na Bandali boye, tofanda na ba Omari, age Omari masalanga mpe Ondombasi, tofanda na terrasse na batendresse. Pierrot abeta yango elongola Pierrot Ndombasi te Eddy Murphy d'Afrique. Soki alobi ke oh prince na dirige nzonzi yo moto opesaka na dirige hein? Est-ce que longola Pierrot Ndombasi Eddy Murphy d'Afrique? Bolo Yang elongola ye kombo wana? Hein? Amina Boma Moto elongola ye wana? Elongola ye tonton Loulou te? Comprendre nga? Albe nga boye, oh, nga pe nazonga pe na oh, oh. Eh, na, eh, nazongi kona eh. C'est ça. D'accord, ça sort jouer la micro so tourner par aloba première fois na nga. Nakoma, na diriger, pe na jouer nzonzing. Première fois d'accord ça jouer nzonzing. Bon on a Herman, c'est moi. Et longola bango. Los sozwi micro na ye otuni ton los losala. Obi première fois na nzonzing. Aba Prince Luamba première fois nzonzi Prince Luamba sala nga. Na tia jouer Wera. Sifa na tia jouer MG 30 film oyo ebimisa Sifa. Film oyo pe na pesa matuza diriger. Po lobi a forma nga. Film na pesa matuza diriger. Ozo nga? Eh. Diriger ko? Ngani ngani ozalaka na bi pe tosali na so pe diriger. Hmm? Hein? Laissez les enfants. Voilà, cher ami, tu fais maman moke. Mayonnaise asali nini? Mayonnaise pe bazala yo poza na nini? Ah, tika te. Mayonnaise na modero. Ti modero asali nini? Ozala pe na école na ye. Oh, boya modero ngana tofanda tokoma film. Oh, siko. Pourquoi ozo nalanda émission mo baboya yo ke non? Aboya par rapport ya bato bakomaka. Ya modero. Yo tala na émission yango wana je nabosani na nini yango wana abiki no parmi bato bakomaka ye aza parmi mais batangi babi oyebi Prince Luamba nayebi Prince Luamba mais par rapport ya baécriture Luamba otelema te. Eza normal aza vie, eza normal aza vie, eza normal aza vie. Bonga soki oleka na TV na loboya vie jamais vie epa na ye abi que non non te eza normal po vie ata mokolo moko te ngai tofanda tokoma ya mokolo moko te non tofanda tokoma ngai abengaka vie ya kojouer vie ajouera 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 te vie akoma nde na bagagi akoma nde na bagagi tout ça mais vie bakoma asu te yo mona su vie mikolo akoma oh yo mona su vie akoma yebisanga film nini mikolo vie akomi. Voilà, merci beaucoup babi. Ambiance ezalaka boye Luamba vous comprendre papa Lutumba azoseka. Ayi pourquoi azoseka? So bien oza abimisi album. Donc Fally soki abimisi bo héritier ba oyo nani ekoyokana. Merci Prince Luamba en tout cas nayebi ke oza bagarre ozosolola mwa kitoko esali nga plaisir. Te toboyi tokende su ya te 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 wa tocontinue su te po baya oluka pamba. Voilà, ya bimane. Abimane. Voilà. Merci à toi, boss des boss, papa des papas, papa. Maître Makengo Simon Kabak ainsi que sa femme maman Christelle Mbomba depuis Suisse Bolanda biso. Babi et mission kitoko boya ko seka boya plaisir kaka na chaîne na biso Maître Makengo Tapis Rouge TV bo s'abonner ça la biso plaisir. Merci à toi le cœur de l'homme Irène Nda éclairage public Aigle Royal Aigle Jaune. Merci à tout le monde et puis ba fan nanga les veuves de Giro ou na Belgique, France, bo continuer ko s'abonner to ba opération 1000 abonnés kala mingi te. Merci nde bo sala, bo s'abonner toujours ça la biso vraiment plaisir. Arobas Gombo na Belgique, Delcine Jolie et puis Rose Miyeke, Blanche Miyeke. Voilà ndenge zalara to komi sikoyo Luamba tomoni yo toyambi yo na biso tomoni yo sikoyo na bato na nsima toyebi te oyo eza groupe d'accompagnement eza groupe na yo ya théâtre to eza kaka yo comme babi ozalaka moto ya bato ye kaka te na osala émission na bovanda na nsima. Oyo ti osala ngai émission oyebi te na groupe yo papa ya ba émission te nayebi ke zola na toke malemi nga na te nga na pose no question te yo répondre Luamba na ye nga ndeti nga nayebi yeka yoka te na oloba te nayebi mais yo na question nga na tuni yo répondre nga na question na nga yo linga loba bongo namoni parce que nga na yoka nayebi Prince Luamba c'est un scénariste metteur en scène makambo ebele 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 mais makambo ya groupe nga nayebaki yango te nayebi yango sikoyo nde nayebo nde namoni bato bavandi na nsima na nga. Voilà, yango kasi naotuna yo, bafani na yo balandaka yo. Tosolola te, papa, tosolola. Osala émission. Ozokima mpo ani répondre ngai. Naobi boye, Lwamba, ngai nabengaki yo, na invité yo na émission na nga la découverte, na découvrir yo, badécouvrir yo mpe. So mpe badécouvrir, so mpe eza groupe yo nde lobi, yebisa bafani bazolanda. Peut-être ngai na koyeba mwa mokie, peut-être na coulisse, mais siko bafani baolanda yo, yebisa nga bato nga namoni na nsima baya banani epa na yo. Question wana, moto arépondre yango te te, moto arépondre yango ye, ye nde porte parole ya mouvement. Nani? Fils à papa arépondre. Ah, comment porte parole? Oh, fils à papa azawa. Oh, ozawa. Oh, fils à papa, pusanako. Ah, jamba zulanga, fils à papa. Oh, mona Ligue des champions, okoma wa. Oui, nazawa. Oh, ozala comme porte parole, tozala kati ya groupe ya Prince Lwamba. Oui, na porte parole ya groupe Cinéma d'Afrique oyo ya papa na biso Lutumba Prince Lwamba, porte parole ya Cinéma d'Afrique ngai. Fils ya papa, loba donc vérité. Groupe Tapis Rouge oyo bakoza, oza na groupe ah toyo omona lisusu awa, finalement eza nini? Mais kana expliquer biso te, mwa moke, parce que tosali na papa émission, alobi ke non, azala na groupe na ye, azala na groupe ya motu te. Yo namoni yango elekili ngai. Merci pour la question. Tuni, omoni oyo eza lokwa wenge, papa ayebi makambo nyonso nde tokumbama nango. Donc groupe ya papa na biso Lutumba, Cinéma d'Afrique, eboyaka motu te. Ata oza na makambo nyonso asese, solaka na papa, ozala no à l'aise. Donc naza groupe ya président Dadi Dikambala, groupe naza président ya groupe ya Dadi Dikambala oyo natikala nango, mais awa naza Cinéma d'Afrique. Tapis rouge oza na groupe otika nango sunde, voilà. Aza na groupe mosusu. Aza na groupe mosusu. Ngai nayebela na groupe bobo ya abe président ya groupe bobo ya Tapis Rouge. Ok, c'est bon, na comprendre. Eza nini? Eza vraiment te ke président ya groupe to nini, non, eza groupe Tapis Rouge oyo. Vraiment nalingi na profite mpe merveille basolution nakuma pape esengaki groupe Tapis Rouge ezala, surtout ma batali ke fils ya papa Ligue des champions, mwana ya Ligue des champions bayi. Bon, ça va aider groupe mpe ta mosusu na batournage bani nayebi ya sola na nga, mais papa oyo oyebi ke président ya groupe so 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 yango na bi. Non non, c'est ça, c'est po opesanga preuve, yebisanga répétaka wapi groupe, on répétaka wapi. C'est ça, omwa be groupe erépétaka te, groupe erépétaka te, c'est ça. Asola na ngai que mambo eza boye, eza boye, eza boye. Bon, natali, bon, ça va. Ligue des champions aza vie na nga ya lelo te. Encore yo oza mpe na image na ye. Bon, problème te, soki eza batournage ndenge osalema ando ya mpe boye. Ah papa, naza besoin mpe ya mutu boye na groupe, zwa. Mais eza te ke groupe, soki olobi ke ya groupe, yebisaka mpe aza répéta, barépété te. Merci beaucoup, Lwamba. Merci. Ndenge olingaki kaka Tapis Rouge, groupe Tapis Rouge ezala po groupe wana mpe eza ya ye te, eza ya badati, eza ya baoli, eza ya ye te, po bakolo groupe baali. Groupe Tapis Rouge, c'est groupe ya Dadi Dikambala, c'est bakolo nango bayali, baoli, omona badati wana, bango bakolo nango. Yannick, faut bien, faut bien. Dikambala pas azali, c'est ça. Merci beaucoup, Luamba. Sikoyo, par rapport ya musala oyo sala comme ba film ba nini na groupe non Cinéma d'Afrique, hein, ya Prince Luamba, o gérera na groupe. D'abord makambo o gérera ngo ndé. Oui, na gérera, na gérera ngo groupe na nasala effort, nasala bien effort, mais tellement naza mutu, tellement naza mutu mwa mpe parce que ezalaka mwa mingi. Yango lelo ngo ezala surprise oyo na ngai nasala moko ya baartiste na ngai na nkombo ya Kalese. C'est ndenge aza boye na minute oyo aotela émission, c'est que ye mda président groupe, ye mda président groupe, bobeta ye maboko. Aye te, président groupe nde ya Cinéma d'Afrique eza Kalise Mbembe quoi, eza Kalise, c'est ye mda président ya groupe, c'est ça. Oprésente biso baacteur ou bien nde nto soki okoboya na permission. Awa tabongo Ketia Mujani. Voilà, ye moko akoki koloba. Ketia, se présente, opesi kombo na mwa mutu moko obwaki. Tala émission ya président. Oui, merci pour la parole. Premièrement, napesi président nanga Prince Lwamba mbote. Donc aza président mo vraiment, soki lelo natemi na micro liboso ya bato, eza grâce na ye. Bon, oyo naoloba eza oyo eza sikoyo, aza président na nga. Non, wana eza ambiance, aza papa na ngai. Ntango nasali déplacement mokie, nasignalaki ye te, il faut asilika, c'est normal, faut aloba bongo. Nga kombo nanga Ketia Mujani. En passant na saluer maman na ngai Lupetu Louise, ma petite sœur chérie Rachel Mbombo et pas star, na saluer bandeko na nga Mbelu Lupetu. Donc voilà, tu es côté maman na biso se présenter. Voilà. Oh, salut à vous, bino mbote na OP. Merci à toi, président Prince Luamba, mon président. Merci aussi à ba fan nyonso to balandaka bongo cinéma d'Afrique oyo bamesani déjà bongo kolanda biso. Omoni eza bonga Lauriane Mutoka, autrement dit mwana moko asoda makasi, hein, oyo bomesana mwana moko asoda makasi. Oyo bomesana bongo kolanda vraiment mingi na kati ya cinéma d'Afrique. Naza bongo artiste simple, hein, najouaka bongo na kati ya groupe ya Prince Luamba Cinéma d'Afrique. C'est notre papa, tomesana bongo kozala bongo vraiment ensemble na ye. Ah, posé. Ah, président, vraiment bakosela bino. C'est peut-être pas bamisusu wana, pas bamisusu wana, mais chez notre papa, on n'a jamais vu ça. On n'a jamais vu ça. Nga na ya na kati ya cinéma d'Afrique na joué kutu ba rôle clé. Hein? Na joué ba principal na kati ya groupe esalama te pe etikala kosalama te. Oh là, je te dis. Aza Tala, imaginez, imaginez-vous d'abord que non, na joué na groupe mais ah na kati ya kina pesa nga ba rôle clé mais ya souvent pimela nga ba rôle ya libanda mpona kima rep. So soki vraiment ke azalaki kosalela makambo wana, nga benga misuka ya place moko petite yaka ozwa rôle, mais apimela nga siko ba rôle ya libanda mpo ayebike na kimaka rep abiki okoma teti comprendre. Oh, napesa mpe bambote na ngai. Ah, obi nga napesa bambote te, nga napesa bambote te, napesa pesa bambote. Merci à vous. Hein. Là, je dis ben, bonjour à Fifi Tema, mon apoto à Kala, mon apoto à Tanga, na kati ya France. Bonjour à toi. Sans oublier aussi Simon Bouye, na kati ya Suisse. Sans oublier aussi ya Claire Ngonda, na kati ya Bundes. Sans oublier aussi ya Michel Boyimbo, na kati ya États-Unis. Sans oublier aussi ya ma maman, moto asalaki nga nazala na mokili, hein, Njila Mwamba, na kati ya États-Unis. Bonjour à vous. Voilà. Merci Toke Boye, Tomoni là là. Voilà, Nzaka, voilà. Yeah, bonjour, bonjour à tous. Et Lenzaka Bakoko yeyo. Donc, toza toujours awa. Nabenga na oloba te. Oh. Mais nakoma awa. Eh. Nayebi ebele na Oh. omona bilongi ebele na Mais oui, eza normal kuna eza libanda baobenga yaka mwana, yaka koto mais ndako na nga. Oyo eza ndako ti. Ah peut-être te, poza peut-être nga loba Hélène. Te, oh, Hélène eza groupe te. Te, po Hélène. Hélène, te Hélène eza groupe te, to ba groupe ya théâtre. Neti groupe nini? Bon voilà, ça va. Voilà, groupe. Yo yo te yo yebisanga neti groupe. Te yo lobi te, oh, yo yebisanga ndeti groupe nini? Papa boka bato na esi na boyi na nga ba Omoni ke omoni ke yo ngolukela makambo. Omoni? Eh pardon, côté papa na bonanga ba rancune hein. Kasi Eh. faut boya po na nzonzinga ojouer te sosali baventure. Oh, bongo na ye na ye awa na cinéma d'Afrique mpona nzonzinga te, ngai mpona nzonzinga te. Papa, ba dédicace na toboyi ba commentaire. Merci, merci. Napesi ba mbote ebele vraiment na Geneviève Matoufene MJ, la fille ya papa, hein? Mwana na nga moko ya motema. Et sans oublier na Kasongo Pasi Kana Sucre ya topesa bapesa pesa quoi. Et ve na nga Prince mwana roi à partir Angola kuna, ve bambote ebele songa mbeli ntuka entrée principale. Ah ngai napesi bambote su nabosi te Chati Pilipili en direct États-Unis, respect TH Kitenge de Paris. Merci beaucoup. Oh, nana yo telema non. Yo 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 nga nayebi yo déjà. Kosala semblant kutu te. Okoma nde yo po koma awa. Eh? Voilà, toko telema. Eh? Voilà, héritier Djamba. Nana, eh? Yo okima modero. Te, nakima nde te. Oh, loba bien, Oh. okima. Nakima te, so nakimi so benga balanda nga ti. Nakimi te, naye na nga nde awa te pa président Lwambo, nakimi te. Kuna ezosimba te awa. Te, kuna banda ezalaki nango bien, mwa malali la nabelaki. Akipe yo te. Te, eza question okipe te, mo bayeba pe te ke na obela. Ya solo. Eh, yango mpe na ntango namoni ke nabiki, na préféré nana nanga epa président. Eh. Obike bino boya miteya mabe. Est-ce que modero so amoni yo osimba? Oh, ayebi ti. Ayebi. Oh, ayebi. Basolo wana Prince Luamba ke non, yo koma. Oh, ata basoli te, nga moko kolo nzoto nde nayaki epa prince, ayebi président, ayebi tosolana molie moto tosolana kitoko, ayebi ke naza awa. Okele ba problème te. Te, wana aza papa na biso, tocrée baproblème ndeni? Voilà nana, mwa bakeba mbote ndenge ezalaka kaka. Bon, napesi mbote na yaya na ngai na États-Unis kuna. Ya Marie Jeanne, anniversaire na ezalaki lelo, na souhaite na ba bon anniversaire, ba gros bisous à trop. Nabosani te bébé na nga moko, bébé Tierciel. Christian. Voilà. Voilà. Yes. Voilà, ndeka président lobby. Voilà, Chris Bemba. Voilà, neveu à l'écran producteur, mon oncle Top Vision, Yves Lubamba, ainsi mon oncle Winok. Donc, toza awa na cinéma d'Afrique, tosala mosala. Donc, toyeka juste pour toi apprendre parce que bavieux na biso baosala lelo, lobi baoleka. Donc il faut génération moko boye eya mpo esoutenir baoyo bavieux basalaki mpo mosala wana ebunga te. Donc yango biso toza nano lokola na ba bavieux baosala mosala, tolanda bango nsima nsima mpo lobi mpe biso mpe tosala fierté na kati ya Congo, ezala bien. E kaka na Congo te, même partout na monde entier, kotombola toujours bendele ya mboka, parce que mosala oyo totombola ya bendele ya mboka. Voilà, kotombola bendele ya mboka ezala vraiment bien. Voilà, napesi bambote na ngai vraiment ya liboso epai ya oncle na ngai, mon oncle Yves Top Vision, Yves Lubamba, ainsi mon oncle José Kapende, ainsi mon ami privé, hein, Rachidi Lundama, mwana France ya solo, hein, babi ya Fonde Kabeya, mwana Suisse ya ntongo. Donc bambote na ngai ainsi na mon président Prince Luamba. Merci beaucoup. Wa, moi, vous boyebi ye. Fils la Ligue des Champions. Likambo na mutu te, même na Diabolo. Fils à papa, ba dédicace kande ezala. Aza na bachemise mosusu alata, ezala dadi. Bachemise mosusu alataka, omona mokoto neti mokoto alati oyo eza ya vieux na biso Dadi Kambala. Bamoniere mosusu bomona alataka, ezalaka ye. Fils à papa. Ezalaka ye. Bimata boye. Bimata boye. Voilà, impression na yo, ba dédicace. Non, nasepeli vraiment na président Solwamba. Donc napesi kaka bambote na nga na papa na biso Mbuta Metro Makengo. Papa, merci na oyo osala mpona bana na yo. Nabosani te architecte international Pierre Pierre Malongo. Nabosani te DJ Love originaire de Paris, DJ Miel, napesi bino mbote. Nabosani te TH Chitenge, papa Jean-Claude Chitenge na kati ya Paris, napesi yo mbote. Nabosani te Kine Kinamvwidi na kati ya États-Unis, napesi yo mbote. Donc tozali, nabosani te Jires Makungila, mais sorcier Diaboul. Voilà, cher ami, wana ezalaki présentation ya groupe Prince Luamba oyo cinéma d'Afrique oyo ye moko akambaka, aza wana présent. Prince Luamba, tokomi oshite na biso mwa moke ndenge ezalaka. Prince Luamba, en tout cas namoni ke boulot ezali, namoni ma bamama, ba vrai chéri, ba vrai chéri. Mama neti mama Meta aza na 64 ans, aye te. Mo bato ebele mpe baye te, se bato ebele baye te mpona mwa lelo ntongo yango ezali mwa mobulu, mbula kote mosusu ebandaki déjà. Yoyebi kaka bandeko yango mpe ezalaka, azali moko moko boye, aprofite ne kaka aluka tiani mpo na répétition. C'est ça, baza ebele vraiment baye te. Vraiment tolekaka na Kinshasa awa, tolekaka na chaîne ya biso Top Move TV chaque lundi na 19h na Top Move TV, rediffusion mercredi na 12h kaka na Top Move TV. Voilà, Prince Luamba, tokomi okoma na biso na suka par rapport ya yo mosala oyo osalaka, oyo bato monde na tie bayebi Prince Luamba, ndenge akoma bafilme na ye. Difficulté nini ya defo ozalaka na yango ntango okoma bafilme? Et puis difficulté mosusu nini esalaka yo ntango obengisa baartiste comédien? Nde bazalaka, nde baloba baartiste comédien bazalaka motu mpasi, ogéraka bango nao ndenge nini? Eza koyebaka mosala, oyebaka mosala nde napesaki exemple ya papa na biso, vieux na biso Kokodioko. Soki oyebi mosala oyo te, oyeba ogérer vieux Kokodioko te. C'est ça, c'est-à-dire eza kaka koyeba mosala mpe koyeba baacteur, baartiste oyo oza na bango. Oyebi ke oyo nakokende boye te mpo moral neti à l'aise, oyo nakokende boye to nakokende boye te. Place esengi ke ta mosusu ayaki retard, osilika non, oyebi ndenge okende na ye, osoko pani toyebaka nini ya ogérer yango. Mpe badifficulté ezalaka mwa mingi, surtout na balie ya tournage. Film omona okokoma yango na esprit moko boye, mais esprit okoma yango, oluki otala mpe basite nini okosala, esengi site boye, esengi besoin eloko boye, mais ekóma na moment ngo site oyo esengaki etourne, ta mosusu patron moko boye, PDG moko boye, mais okotiele ndako moko boye oyo esimbi vraiment na ye te par rapport ya rôle oyo aza nango. So tona badifficulté ebele. Ngai nalobaka kaka leta nde moto asoutenaka biso te. Leta tozalaka na abandonné, nayebaka te so ministère ya culture art ezalaka mpo toyeba mboka. Bacôte d'Ivoire wana baza lelo oyo bongo mpona L'état, gouvernement ezosoutenir bango. Banigérien, gouvernement ezosoutenir bango. Batanzanien, banani boyeboye, gouvernement ezosoutenir bango. Mais biso na baplace nini gouvernement esoutenaka biso te? Ezalaka te. C'est l'état ayeba po eza nti lelo Côte d'Ivoire, tomotala yango mingi mingi, bale na théâtre, bale na théâtre na musique quoi, bale, théâtre, musique, Côte d'Ivoire. Na Ange nani, Grâce Luzolo, qu'est-ce qui se passe en tant que yo ogéraka bango nyonso? Yango nano tuna yo awa, babiloko wana ezosalama, est ce que bozomona yango eza normal? Oh, na bien, eza normal te. Comment bamoni ke Grâce Luzolo, Grâce Luzolo na Bebi, bamoni ke balingana, osopana, bamoni ke balingana, ekomi susu mamuna eki bombandi mokota wana. Bebi mpe azalaka na Daniel Ebika. Seri mambo ekomi wana, ekomi kitakita nde wana, toyeba te esuka ndenge nini. Eza choix na bango. Bebi amoniki azalaki na Daniel Ebika, amoniki na Daniel esimbi te, ayini na Grâce Luzolo. Omona soki okoti pa Bebi, omona tout le temps love story, baosalaka babolingo na bango. Surtout video moko ezocircule na minute na net oyo, Grâce Luzolo na Bebi baos'embrassane, baofilme bango, baronel bazalaki wana, bacardozo baofilme bango, c'est ça. Eza kitoko te. Bango baza bato, baza bino bozala baéducateur ya masse. Ntango bosala biloko wana, te ezoboma, ezosala mpe kitoko te. Mais sikoyo bastar américain basalaka yango, mais sikoyo mpona bango bomona yango baa baéducateur ya nini? Non. Biso toza ndenge mona bango te, fo yeba. Toza ndenge mona bango te na ndeni? Par rapport à culture na biso, bango bana na culture. Nalobi ya sikoyo, ntango mariage civil esalemaka, ntango esalemaka, mwasi na mobali bos'embrassane, toza na culture ni place wana mpo bas'embrassana na misu ya l'état mpe na miso ya bafamille. So na moment toza na culture nini? Eza na cérémonie moko boye esengi esalama bongo, mais wana eza nango. Po cérémonie esengaki ya bague, alliance na ya signature. Non, eza normal. Bamoni ke basala badélire na bango ya bolingo na bango, toboya yango. Pourquoi toboya yango te? Mais miso Daniel Ebika, mwa mpasi eza ye mpo mwasi babotoli ye mwasi, mwa mpasi ezosala ye, mais aluka mpe mwasi mosusu. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup à tout le monde olandaki biso na chaîne na biso Metro Makengo Tapis Rouge TV. C'était la Prince Luamba avec son groupe Cinéma d'Afrique. Voilà, continuez à s'abonner dans notre chaîne Metro Makengo Tapis Rouge TV, vous ne serez jamais déçus. Quant à moi, je dis aussi un grand merci à La Vie Munzangula et Yaya de moi, et ainsi que Daniel Poiti, Bamote Belin depuis Espagne. Bon, continuez à s'abonner, ça la vraiment plaisir. Boss des boss, papa Metro Makengo Tapis Simon Kabaka ainsi que sa femme maman Christelle Mbumba Makengo, et sans oublier Salon Flori, mon sponsor officiel. Il y a émission nanga Salon Flori, Babi Nes Makia Didier d'abord papa na Jonathan Prince Luamba tokomi vraiment na suka par rapport koloba, par rapport ya émission koloba nini, et puis quelques salutations na yo na bafan na yo balanda, et puis bato ebele balukaka bazwa Prince Luamba, bazwa na moyen nini, to Instagram to ndenge nini, to baoyo bakoki kozwa yo? Donc oza mieux placé ya kopesa badédicace na banuméro et puis okay. Modela. Merci, merci na yo Jires, ndenge opensaki na nga na émission. Émission eleki kitoko, émission eza bien, vraiment. Nayebi ke bato mosusu bakomona bakozala lésé par rapport ya baréponse na nga. Alors nga nalingaka koloba vérité ke kobomba moni tosalaka hypocrisie te, eza bien te. Place esengi ya koloba vérité, olobi vérité, c'est ça. Au lieu ke yo te boyeboye, non, c'est ça. Baoyo bamonaki peut-être na dérouté mwa moke, bolimbisana, aza motu, monoko ebetaka libaku. Vraiment merci na ya Babi Mazolenga mbeti na poche motema bato ayu Masamba, la grande dame. Mpe merci na Bepe Chiko, mannequin ya Château Rouge. Bepe Chiko, taka babertoni ebetami awa, babertoni oh. Nyonso ya yeko nyonso, nyonso ya Bebe Chiko, nyonso ya Bebe Chiko, babertoni ebetami awa, bomona Bebe Chiko, mannequin ya Château Rouge. Bebe Chiko, mannequin ya Château Rouge. Ah, bobeta maboko mpona Bebe Chiko ko. Bebe Chiko, nangi na profiter mpe na lancer message epa Bebe Chiko, mannequin ya Château Rouge. Bebe Chiko, groupe yango Cinéma d'Afrique, ndenge osoutenaka nga, nayebi ke moto osoutenaka nga, mais osala bien na préféré mpo soutenir groupe, esala mwa bien osoutenir mpe groupe, eza mpe mwa bien makasi. Fils ya papa aza wana, balinzaka baza wana, bachristian baza wana, bachrist baza wana, baza ebele, baacteur baza ebele, bakaliste, baketchup misu nalongolaka. Ngai na longolaka blague te. Ngai na longolaka. Bongo ye alongwaki te. Ye nalongolaki ye te. Ye nalongolaki ye. Azongi kaka. Nalongolaki ye. Bongo ye nalongolaka ye. Ye nalongolaka ye. Eh, bongo neti ye. Ye ezalaki nde lelo fa longwa. Ngai nalongolaka. Ye kutu abikaki. Se ekomi ba intervention. Ye. Ndeti bango mibale boye. Bakozala pini koleka bango. Eh, ndenge na groupe mobimba. Bato bakozala pini makasi koleka ye na ye baya te. Po fa bazala po kolingana te. Ah. Po baeza ba exemplaire par rapport ke oyo mwana ya mama makambo oyo faut yo ba blague nde faut pas ba exemplaire osala te. C'est bon. Euh, to répétaka na na nini na espace euh, centre culturel ne Congo eza juste na, na Prince Kassavoub en face ya hôtel Elegance sur outi Bandal euh, avoko mashaba oleki euh, bayaka avoko mashaba omona yango so outi boye Prince euh, outi Victoire avoko ma bayaka euh, eza na centre culturel ne Congo to répétaka mardi ka une fois na semaine euh, une fois na semaine de 9h à 14h bandeko botala oza na besoin ndeko no asala théâtre asala boye tout ça tinde awa eh, numéro na eza plus 243 90 52 71 590 plus 243 90 52 euh, 71 euh, 590 groupe cinéma d'Afrique ya papa Lutumba mpona sous présenté présent aza déjà président aza déjà malgré Agnès tout ça vice président aza te nga aza nga papa Lutumba aka papa Lutumba te na chef te na groupe baza te baza ebele bakimi fort bato mosusu mpe nalongola bango mosusu nalongola bango mpo groupe naza groupe eza nga eza bango te eza nga tala bible elobi mpe même nzambe abaki yango soki obetela maboko me mabanga ekoganga so bango bamolikaki bango nde eh jour ya tournage nabengi ngani kingani kingani boya kaka bamasa nanga banzonzike banani tout ça nabengi baboya pour eleki na chaîne to nazwi ka film na ngai ya top vision naleki so na espace naleki so na espace. Voilà. Merci beaucoup, Papa Lutumba. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Tokomi na suka. Ah, merci na héritier. Héritier, mara tambola tambola trop. Ayeba na position te, azonga boye asala boye. Mais na mona mitu aza pa mbuta metro makengwa. Ya tambola trop. Ema komi na enitumba. Aya mwake boye nayeba position eza nini nayebaka te. C'est ça. Luamba, merci beaucoup. Ndenge opesa biso mo occasion ya koyamba yo na groupe no mobimba. Merci. Merci à tout le monde oyo bolandaki biso na chaîne ya biso Metro Makengo Tapis Rouge TV. Voilà ndenge ezalaka donc Prince Luamba sentir ba pièces hein. Donc vous sentir hein. Donc merci à tout le monde oyo bolandaki biso. Bo continuer ko s'abonner de lobaki opération 1000 abonnés. Donc merci ndenge bozo continuer toujours les veuves de Giro Belgique, France, Suisse. Bo continuer ko s'abonner, ça la biso vraiment plaisir. Sans oublier aussi à Glodine Ndaya, Glodine Ndaya depuis Lubumbashi, Mbote Belé, famille Molasoko Mobimba. Boss des boss, papa Metro Makengo, Simon Kabak ainsi que sa femme maman Christelle Mbumba Makengo. Merci. Ndenge bosala pona biso. Ndenge tosala ba émission, une équipe technique Mobimba, beaucoup de s'abonner, ça fait vraiment plaisir. Merci. Quant à moi, je dis.